nga naolobela basi oyo ya lokoso, basi oyo ya lokutu, oyo bashinaka mibali mbongo. Eza te mobali apesi yo rendez-vous yo moko osangisi ekiri na yo bokomi 5 boye na bar. Yo oyebi poche na nga? Oyebi poche na nga te? So nazalaki kaka na 5000 nasomela sucre nga namela mai napesa 3000 ya transport. Oyeli nga bacamarade no 5 baya mado na ngai bokenda leta da change kote okapela bakanga makele eleki. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à Évangile. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure écouter Libino. Ba téléspectateurs na biso na sepelaka na bino mingi mpo bolandaka vraiment babi chaîne na biso ezaka moko, chaîne eyaka moko, Emergence One TV. Emergence One TV. So boluki ba gag, ba mission, ba humour ya bien kaka na Emergence TV nde bokozwa. Babi vraiment merci na Arnaud, hein? Arnaud vraiment nde makambo mido. Arnaud mido babi chéra choco frappa. Babi ba gros bisous, ba gros bisous na Dido, Dido Kalunga. Hein, babi Dido Kalunga na lelo fort. Napesi vraiment mbote no. Awa toza vraiment na papa na papa na biso tolingi toyeba, hein. Diogo vraiment, hein, tomemeli bino vraiment boko découvrir bino moko na sur, na plateau awa boko découvrir eloko nini Diogo alingi aloba pe émission na bino eza nini. Diogo mbote. Ouais, mbote maman na nga, mbote maman na nga. Boni? Oui, naza bien, naza bien. Mais tomoni ozo bude bude biso car ozo bude biso po. Na bude po na na kanda makasi. Oh, kanda nini? Naza na kanda pene ya makasi lelo. Oh. Kanda nini Diogo? Koko yesa biso tina ya kanda na ote. Tina vandi boye na osepela te. Na osepela te. Lelo nga na olobela basi oyo ya lokoso. Oh. Basi oyo ya lokutu. Oyo bashinaka mibali mbongo. Omoni basi oyo, nga namona ba scène, mwasi amati moto, atelemi na arrêt. Chérie, eh. Wana si nini? Oh. Eh, yo mataki moto. Elakisi ke mwasi amizweli moto na ye, aye mobali afutela ye. Donc faut éclaircir vraiment ba fan na biso, ba fanatique na biso, ba comprendre. Mwasi akomizwela abonné na biso ba comprendre. Mwasi akomizwela moto ndenge nini so ayebi vie na nga te. Oh. Bonso akutani na nga te. Oh. Mais moto ya moto asimbi ye rata pra opindi hier. Un cas, histoire est changée. Oh. Oui. Donc, ezalaka nango mpe tokozwa mpe nazwi na nga mpe moto, naza na nga na mbongo te, mais nazwi moto na ye nakomi na destination, mobali na nga afuti, ezalaka nango. Mama, soza na mbongo ya moto te, fana na ndako. Oh, eboyo obenga nga po wana. À quoi sert le rendez-vous? Oh? Oui. Mais yo nde moto obenga nga, ozalaki na besoin na nga, sikoyo nga na ya na nga nango te, na ye. Balobaka clair, soza mbongo ya transport te, fana na ndako. Ba, ba, yoka. Ba, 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 ba surprise ezali. Ba surprise ezali. Vous comprenez? Ovandi kaka boye, mbala moko bulu yeke, mbala moko brrr. Chérie, eh? Ngai banque. Ngai posa bitabe oyo balongolaka boye to ndenge nini? Oyo balongolaka na est, ouest, nord, sud, hein? Wana soki nyonso tuka mpona basi kaka mpo soki moto aye yo futi no yango. Ezalaka te. Ezalaka te. Oyebi bato moko na na posa na bango lelo, namona bango kala. Ba fille bazalaka obika ndeni. Namona bango su te. Oh, ba fille bazalaki so bango lobo beta mutu. Oh, mais baza na ba- Olobika ndeni, namona bango su te. Ekomaka so nga na te nalinga mwasi na Facebook ayebisi nga avandaka na makala. Eh, nalingi nano ba po ba fille babetaka boye ezalaka esu te. Ebimaka vraiment, hein, ba, donc fille moko aza ba, ba trop chitante quoi. Donc tokoma na système ya pic, on est na beta boye na zuka ya pic. Yo soki olingi noki ba chiro ba banda obeta boye point. Olobi eloko moko boye wana trop nini? Eh, nga na bosani koyoka te. Te nga français pasi mama limbisa. Trop? Mais nalobaka yango. Ah. Nalobaka yango makasi. Alobaka. Lelo réseau eza bien te mpo na na kanda. Ah. Nga français elaka nga so climat ya normal. Oui. Eh. Donc basi wana naolinga bango te, naoluka ba fille wana ya boye wana. Obi ndeni basi akwanga na dendo, naloba bien, bachéri akwanga na dendo bazalaka lisusu te. Bazali. Te, baza lisusu te. Biso tokoma biso bafia shawarma, hamburger, poulet mayo, nalia ngulu na kapela, biso tokoma. Te, bachéri ngulu bazali, mais bachéri shawarma na hamburger, yo obengi yango hamburger, babango babenga yango hamburger. Hamburger français wana ezodéborde français comme so efinga biso moko bato toloba ngo. Tika. Oui, je te jure, oui, je te jure, okutana na mwasi na nzela, chrétien, moi j'aime pas ça, babiloko wana te. Kala te, tozochange colonisation. Aboyi na ye, olaloba nde na lingala, biso oloba nde lingala te, aboyi na ye. Bopa na biso toyokaka français te, toloba ndeni? Oh, mais oyoki déjà la yo moko prononce yango, seke oyokaki. Oyo na répété wana eza oyo nayokaki, eza répétition nasali na palais. Ah oui, donc obandaki korépéte yango, obandaki korépéte yango, yango evandi na motu, seke omaîtrise mpe kaka malamu. Yango ntina ye boye, eloko nayaki nango yango wana, nasalaki répétition nango, naye nango. Basi wana nawapamela bino, nawalinga bino te. Bombaka mbongo na transport. Soki okutani na mobali apesi yo mbongo, salaka économie, boma mbongo na transport. Eza te olongwe na ndako na bino, oza na mbongo, toyemba mon chéri te, mbala ya banki te. Fi wana nga nazo comprendre te, faut éclaircir biso. Fi wana elakisi nini mpo babone na biso bacomprendre? Babone na biso balingaka koéclaircir, donc disons oéclaircir bango, donc faut olobaka ye mwa terme wana vraiment. Te, éclaircissement eza problème te. Nazo atteindre na bisi na nga, nga fanda na basi ya bien, mwasi ya pembe, mwasi ya pembe ndeti maleka, hein? Maleka, mwasi ya pembe, so navandi ne akosala mambo wana te. Mais oyo ozomona, namoni yango, nga vivre yango. Chéri e akiti na moto, soki chéri wana azalaki te, mais mwana moto asimbi rata pa oyo aleki na pindi hier, mbala moko histoire echange. Makambo moko naotelemela yango wana, naolinga bino te. Bana lelo naopesa bino conseil, naolinga mambo wana te. Zwaka moto na ndenge na yo. Eza te mobali apesi yo rendez-vous, yo moko osangisi ekiri na yo, bokomi 5 boye na bar. Yo oyebi poche na nga, oyebi poche na nga te. So nazalaki kaka na 5000, nasombela sucré, nga namela mai, napesa 3000 ya transport, oyeli nga bacamarade no 5, oza na mposa otourne mutu na nga to ndenge nini? Donc yo opesaka no basi ba 3000 na bouteille moko ya sucré, ndeti bafie ba 3000 vraiment bazalaka esu te. Bafie bakoma bamonta likolo, mwa ba monsieur Franklin atiango na mwa porte-monnaie, esali mwa bien, opesi yango, opesi ye mwa transport, le mosu aye ameli mwa 3 jine boso mwasi amemeli bacamarade nde mabe. Mama, oza ndeko ya monsieur Franklin? Oh, naza ndeko no te, me nalobi. Mpo na oyo kozotanga kombo nde oza ndeko na ye. Nga nazolobela, nalobi teke napesaka mwasi 3000 o 2000 te. Nalobi boye, nazolobela boye: soki bapesi yo rendez-vous ya yo moko, oyaka yo moko, oyebi ide ya motu abengaki yo te. Moto apesi yo rendez-vous, eyebi molai ya poche na ye te. Opasoli yango. Naolobela yango, naoboya, nalobi bien, naoboya. Bapesi yo rendez-vous yo moko, yaka yo moko. Nalingi ba 5 6 te. Oyebi molai ya poche na nga te. Keba, barman, toyosala ne relation pamba ekomayaka ye. Oh, mais biso na kini tokoma boya na biso nde mibali ya mpiaka, mibali ozela na projet, mibali bino bokomaka baprojet, osenge kabelo na osalela o moko boye, osenge mbongo ya pantalon, ozela nakotiaki demande moko boye. Siko biso bafi tolia na demande te, yo ozelisa anoka yo gima lela simo mbongo atikanga milelo na milelo, tokolia nini? Moni mambo olobi, ozali na mposa osilikisanga, et puis nazalaki na kanda, nasiliki lisusu, kanda ekomi fois deux. Bino basi ya boye nde tozopimela, tozomatela mangengenge, tozotelemela, tozolinga bino pembeni te. Koluka mbongo eza pasi ya koluka mbongo eza pasi ya ovandi oyo. Oh mon chéri, tu peux me dire avec 50 $, 50 $, ozoloba avec 50 $, 1 50 $, yo na poche na nga, olonaki yango na poche na nga? Bino mpe bosengaka, topesaka bino, boso biso tosengi nde komi problème. Ozolobela kosenga wana, okitanga voix, okokitanga voix. Kiti fo toyozalaki likolo, fo tozalaka likolo, bino bosengaka. Okitanga voix. Biso tosenge ekomi problème. Nga deya nasenga nini? Yo deya basenga. Oyebi. Nayebi te, clair. Nga nalinga osola, nalinga osola polele, ezala clair. Nayebi eloko tosengaka te. Tosengaka nini? Osengaka nini? Yo longo osala samba komo oyebi te. Lero bebe na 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 sengle tosombelanga sengle na baluki na balo nasombela sengle. Bebe na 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 eh, na sous culotte te, nasombela sous culotte, nasombela lipapa. Wana eza demande te. Oza misiki. Ekoya lelo tolobi. Ole yo senga soki naza nango lelo nakosalela. Ah, yo mpe fozela. So eza lelo basalela o. Soki mpe eza te fozela. Eya lokola okosi demande. Soki okoti demande ba répondaka même jour te. Fozela ti mokolo ba répondre na demande wana akeye ye. Eza na ba demande mosusu okotika siko ba répondre mpe siko mpe makambo esalami nyonso esili. Na compagnie nini? Oyebi. Nayebi te. Oyebi. Na compagnie nini? Na compagnie ya kati. Na société nini? Oyebi société. Omoni siko ma. Wana compagnie ya biso mibale, société mpe biso mibale oyebi. Moni makambo na olobela. Omoni makambo na olobela. Makambo na obengana yango wana. Makambo na olinga te yango wana. Mama, ata yo mpe na oconseiller yo. Soki mobali no apesi yo rendez-vous, soki oza na mposa eloko na mobali na yo, bokutana bino mibale. Alors ekira ba 5 6 nde toboya, nde na otelemela, nde na opamela, eloko nafukami alobi na butu na ndo oyebisa Nzambe yango wana. Naolinga bino te. Mikolo na jonction na olobela yango, naolinga bino te. Naolinga bino te. Zala calme. Opesani rendez-vous, oyebi poche ya mobali te. Oyebi poche ya mobali te, hein? Mobali yango ozalaki ne mpe na 2000, hein? Yo memeli ye 10 personnes. 10 personnes wana ye azonga na combien? Oza mposa tambwisa mwana bato piéton. Oyebi trajet abimelaka te. Tozalaka sérieux. Tozalaka sérieux, tobanga makambo. Banga makambo, makambo makobanga yo. Ngai naloba yango te. Yebela. So yebeli te, esimba yo, elata yo. Bino mpe bamibali boyaka pele ya biso tovandi na bar, yo mpo oye na bacamarades na yo esala eloko te. Ebongo so namemi camarade nango, sombele mwa liboke mwa sikrameli, okabele mwa 5 dollar ya transport, problème wa? Eh mama, bongo so nga na bamasa na nga tosangisa 5000 5000, yo oyeba ndeni? Oh, boliaka nde likelemba. Ah, likelemba te, litie lilie, litie te lilie te. Oh, ekoma nde ya bongo. Yo nde ozosuzuka lelo, ezalaka banda kala. Donc bino mpe mibali bozalaka système otie olie, otie te olie. So bino bato, bino mpe boza ba humain. Nzambe, Nzambe, Dieu créa l'homme par son image et il tira la femme, hein, du côté de l'homme. Eza problème te, biso nyonso toza ba créature ya Nzambe. So bino bolia ya likelemba, biso mpe toliaka ya likelemba. Et pourquoi yo oboya siko basi basenga eloko? Ndenge wana nazoboya nde yango wana. Mwasi asengaka kaka mobali na ye, mpo ndeti na Nzambe na kosenga na mobali ya mutu te, mpo mobali ya mutu mpo opiangela oyo te. Donc soki wana beza bodi naoyesa mobali na ngai na beza bodi, nakoti mwa mwa 5 mwa demande mwa boye, na calcule kosota mwa ba 80 dollars a remettre ngai, nasali eloko naza nango besoin. Mpo bino mpe bosengaka le, bosengaka biso, topesaka bino. Mingi mingi sozo comprendre nga, mingi mingi naolobela ndeki sopeka, sombelanga, pesanga, kabelanga, kopimela te. So opimeli, bayini yo, babloke yo na compte Facebook, batie yo na liste noire, ale vala ba full camp, balongoli yo, oui. Bavire. Bavire yo directement. Mingi mingi naolobela nde basopeka, sopeka. Tala grandeur ya poche ya mutu te. Yo ozalaka ya tonton, e ya tonton, naka na posa 1000 francs, 1000 francs na nango te. So olobi kaka bongo, ayimi, esili, baencastre yo mbala moko. Na bino mpe baye tonton, bozalaka oza no marie, oza na mwasi no na ndako, momoni oka Sara, bato aoleka na Sara: Comment tu vas? Qu'est-ce que tu fais ici?» Bino mo baye tonton nde boyaka liboso na biso. Ebongo nde tinga so ye tonton eva ya Sara mitiki na ye wana, problème ya Sara toza problème ya tonton. Yoka, nayebisa yo, bino mo boloba fidèle akufa, mobali atonda te. Yo de oyoka na vie baloba de mobali ya ndumba? Mobali ya ndumba azalaka te, bandeko na nga. Mobali ya ndumba azalaka te, mwasi ya ndumba azali. Mama, oyebi yango te. Te, biso nyonso toya bandumba. Te. Biso nyonso. Nanu te nayoka. Mobali aza ndumba, mwasi mpe aza ndumba. Nanu te nayoka mobali ya ndumba. Mwasi ya ndumba azali, mobali ya ndumba aza te. Okokuta mobali na kese, na kese atelemi te po aluka mabe, zero, rien. Mwasi kaka nde atelema. Ka moto aliaka na motoki na olia na motoki na, est-ce que où est le mal? Bongo mobali mpe soko akeza apeka motoki na ye, uele valise nyonso, makambo. Donc namoni awa vraiment tozokende na yo esi ozala libebe. Nalingi naloba surtout na bafille oyo ya WhatsApp, mpo olobaki na nga vraiment bi okomi soki olingi mwasi na Facebook, alobi navandaka na Gombe, moi je habite au Bandal. Donc tonalité échanger, langage échanger, babi surtout bino bafille ya wana, ndeti nga vraiment boye navandaka na nga na semaine ndo avaa na kati. Bafille wana bacomplexe. Bacomplexe. Et puis otali place abimelaka, asokolaka na douche te, na kikoso, parce que y a une différence entre douche na kikoso. Douche na kikoso eza ndenge moko te. Douche eza ndeni, kikoso eza ndenge. Mama, douche emisaka mai na passoire, kikoso basokolaka mai na cantine. Passoire yango wana basalela mosaka. Ya mosaka te. Passoire emisaka mai likolo, ezobimisa mai, ofungoli na pompe, mai ezokita, ezonika, oza na kati ya douche. Na kikoso, je parle de kikoso. Otili na maboko te, vraiment liputa. Otie liputa, ozoboka mai, abengi, ozotala ye tonto ye, otali ya rigene, otali osokola na kikoso. Soki otali place babimelaka, oyo babengaka na bikok na système ya lidusu, lidusu akoti, abimi wana, système wana molai ya porte na bango apale. Mais yo olingi no mwasi, mwasi avanda na ye na banda, yo olingi no mwasi, mwasi abi avanda na esika boye. Parce que où est le mal? Mpo nga na ocomprendre ndeti nga so navandi na ngai na Makala, navandi na ngai na Makala, soki moto abi avandaka na Gombe, ezoswa yo mpo na nini? Mwasi asenga te, soki asengi te kolia ndenge nini? Ozoluka bafille oyo, veut dire ndeko na biso mobali azoluka bafille oyo bazalaki na système ya suki ya baarabe, amona bango sote bakomaka bafille ya perruque. Mais naolata perruque na mbongo na ngai, na mbongo na Bafille ya suki ya maboko, boza wapi? Maboko bafarafara, maboko wana boza wapi? Soki olobelaka bran, alobela maboko, perruque mutu solo. Mais maboko na arabe ezaka eloko. Perruque mutu solo eza eloko moko te. Soki ezalaki eloko moko, bangi bakanga yango système moko, mais bakanga yango deux systèmes, eza différent, eza deux choses différentes. Deux choses différentes. Donc mpona lelo, makambo nayebisi bino, boyoka, nabendi bino matoi. Mama ovandaka na Bumbu, pesa adresse na Bumbu so balingi yo na Facebook. Makambo ya bondal wana eza te, makambo ya Gombe ma campagne bakolobisa biso makambo mosusu na français toyebi te, tolingi yango te. Lelo natelemeli bino. Babi baa bafille wana oyo bakotaka bondol, bondol, bandal, c'est Paris. Bafille wana bolobaka bana Gombe, eh? Babi pesa adresse nao so balingi. Oza mwana Makala, olobi naza mwana Makala. So balingi, oza mwana Masina, aloba naza mwana Masina, naza mwana Ntangu, naza mwana Matonge. Enoke yo ovandi esika mosusu, okomi koloba na bato navandi na banda. Et puis bana wana bachanzaka baadresse. Oh. Oyaka non, pour l'instant je suis maintenant à Masina sans fil, eh, pour l'instant je suis maintenant à ma campagne, eh, pour l'instant, tu vois, banalingi bino te, naboya bino. Bozala na adresse fixe, naolinga adresse fixe oyo nga naolobela. Baboyi bino, babi bozala na adresse fixe. Ovandaka na Matonge, loba Matonge. Ovandaka na Ntangu, loba na Ntangu. Bino baso bochangeaka bakombo. Oza na kombo ya Matsango, okomi na kombo ya Sephora. Oza na kombo ya Mariam, okomi na kombo ya La Grâce. Oza na kombo ya Naomi, okomi na kombo ya Sharon. Botiki bakombo, makambo kochange bakombo ko. Barit bakoma baritiana, bakarine bakoma bakarina. Nayebaka te ba aa ezalaka Riana moto apesa bango sélection to ndenge nini. Ekomaka Mariana apesa bango sélection. Babi a vraiment nde makambo ebebi, edenga na mabanga, makambo ebebi, makambo ebebi ntango na sese. Siko eloko nalobi boya, bamado bokende wapi? Baya mado na ngai, bokende wapi? L'état da change kote okapela, baokanga makele eleki, makele eleki, kapela baokanga yango, banews te, banews, banews, kapela baokanga. Baya mado, ya mado tekila numéro 2, numéro 1 baza esu te, oui. Bisandra Mbabo vraiment, babi makambo ebebi ndeti basandra Mbabo vraiment batikala bakombo na bango. Babi bapierrette bazalaka lisu te, bapierrette bakenda wapi? Basara, banaomi, barelot, bacharlotte, bayama ngomi, bokenda wapi? Bazalaka lisu te, bazalaka lisu te. Ekomaka baqueen diva, komo nani, oh, Floraya, bakoma na bakoma mo esukaka na ba Précieuse. Précieuse ala susu, bakoma ba Précilia. Ah oui. Oui, ba Précilia yango natuni bango, ba a wana ezalaka, ezalaka Riana moto apesa bango ba a wana sélection to ndenge nini? Komo nani, Marina, komo nani, Joliana, komo Soki olingi okotisa na ngai na kati mpo ngai Josene yango oke na Joliana. Te, naokotisa yo te, naotalisa nde, naolobela nga na clair, naotrace mundelu na katikati na clair. Ba a wana ya suka wana bakoma ba a a a wana nyonso wana, conjoncture ya mboka to ndeni nyonso wana to nini esimba te. Mama boye nga naolinga te. Carlos, Carlos aoyoka mambo place naoloba. Carlos, Aristote Misimi, hein, depuis France. Olanda nga, yebisa nga, yo mona Facebook. Aristote Misimi achanger kombo te. Te, bato nyonso bamona nga, bamona nga ti. Bayoka na yo na Facebook nde yo moto otala nga koma kombo nini? Eh, akoma kombo nini? Akoma na ye Patrick, akoma Hervé, akoma Sharon Baba. Yo mona yango? Wana nga na mona. Wana ba preuve. Ebongo yo moko kombo nini? Eh, nga na koma mulayi so na bando otanga yango. Ah. Yo moko ozotelemela kaka biso ba ambasi tokoma ko changer ba kombo bongo bino mibale. Te, nga kombo na nga eza simple. Naza komba bien. So olingi o recherche nga na koma Stelo Stemay Bast. Eh, ba boto na komba Stemay te. Nga pe na boya yango. Yo ba boto na komba Stema. Mama yo koma oluka tozongela livre. Eh, ba boto na komba Stema te yo po changer. Omotaka yo ba. Nakopesa adresse soki otuna attestation de naissance na nga. Eh, Stemay. Na bengo kutu Stemay te. Po ba boto na komba Stemay te. Bon, nga kombo na nga pale eza Kertis. Kertis te, po soki okei na Kertis, eza lokola okei na Kertis Nzeba mwasi ya pembe. Eh, ye mpe bazalaki ba système ba Kertisia, nde akomi Kertis. Te, ye nde moto akoma Kertisia. Parce que ngai mpe nani ya lokola ngai nakokoma Kertisia. Il faut nakoma Kertisio. Oh. Mais oui. Eza lokola Dido Kalunga, azalaka na kombo ya Dido Kalunga. Eh, Montréal Dido Kalunga, Montréal Dido Kalunga, aza kaka moko. Siko ndeti yo vraiment o changer nde kombo. Te, yo faut comprendre. Ah. Nga na ba fan ebele quoi. Il faut ezala toujours Stelo, Stemay, Bast. Oh mais bango pe bato système ba fan na ba fan na biso bazalaka mibali na biso balingaka biso na nzela. Mwana changer naza Josiane, nakoma tala pierre précieuse, Analor Mwanza, nakoma tala Sharon, Sharon Baba. Eh, c'est normal na changer kombo eza bien. Nali po toza ba fan na biso nde mibali na biso. Mama, yoka na biso place kanda na ngai nayela lelo. Nalingi mwasi ti sikoyo na comprendre kombo na eza Facebook te. Oh. Kombo wana eza molai fa oyo pa komi yango atie ba article moko banda na botama na moni te. Ndeti kombo nini? Nayebi te, nakoki koloba yango te. Nakoki koloba te. Oh, bongo olingi mwasi akomi kombo na Facebook okoki kotanga yango te. Kombo na ye moko eza génial, mais nayebi kombo akomi na Facebook te. Kombo ne génial. Oui. Ah oui. Mais génial yana pesa lokola baboteli ete ba changer. Comprendre ka bambi ebi mamu na opamela yango wana. Oyo na omatela mangengenge ya nyonso mamu na opamela. Yango wana. Papa, mama, ndeko mwasi, ndeko mobali. Naopesa conseil na mutu nyonso ayoka ngai. Babosi yo nakoma mangwemi, zala mangwemi. Eh. Nakoma kupanga nzo, zala kupanga nzo. Ezaloko ma ton Eric, ton Eric, ba fiongo babengaka ba ton Eric. Tolinga te. Mamu naoboya yango, naopamela, naosambela chaque jour. Naosambela chaque jour, naomata mangengenge, naolinga yango te. Oyo nazalaki nango naloba comme toli, napesi bino toli. Wana eza conseil ya kanda, et puis naoloba yango, yoka yango mbala moko. So yoka yango te, tosilika. Yoka yango mbala moko nde naoloba bongo. Kosala suba mwa bongo te. Longola makambo wana, ba idée ezala nango na chasse ya Congo, natelemeli yango. Natelemeli yango, nazala molimo, natelemeli yango. Koza suba makambo wana te. Babi oyo eza conseil ya kanda, conseil ya kanda vraiment. Babi ba fio ba changeaka ba kombo, ba fio ba changeaka ba kombo, botika makambo ya ko changer kombo. Oya na kombo mapasi, zalaka na kombo ya mapasi. Oya na kombo ya Kertisia Nzeba, la fille ya pembe, zalaka na kombo ya Kertisia Nzeba, la fille ya pembe. Enoch, oza na kombo mapasi, okomi Clarisse. Oza na kombo Jemima, okomi Jetou. To, totika makambo ya ko changer ba kombo. Biso basi totika makambo. Okepa mobali abengaki yo rendez-vous omemela mobali 4, 5, 6, mibali baboya yango. Ya omoni mibali bakomi ko dégoûter biso, mibali bakomi koboya biso po tokomi komemela bango bato. Totali poche na ye te, toyebi molai ya poche na ye te, omemeli 5 personnes. Au lieu de 5 personnes, wana bamela ata sucré te. Mosusu ngai namela tembo, mosusu ngai namelaka na ngai turbo, mosusu ngai namelaka na ngai wi bonfort. Mibale ezaka lokola na sokoli monoko na brosse. Yoka mosala ba brosse na de bonfort. C'est que ça somo scandale. Dakoki kokoma na ba casier. Bino ba fio vraiment bosalaka bongo, conseil na bino botika. Mobali bamemelake bato te. Mobali nde invité ba camarades non oyela bango. Mobali invité ba camarades non te komemela bango te. Mobali abengi so rendez-vous, oyebi poche na ye te, yo ozwi moto oya na bulu ya fute, boso okuti ye te. Bino ba baso osala bongo, so okuti ye te. Eza elo vraiment passe otelemi oteli, moto ya moto afingi yo, osimbisi téléphone, ba critique yo, moto mosusu mpe akofutela yo transport na nzela, afuteli yo, mama atie lisolo. Ondima mpo nani? Oza na faiblesse mpo afutelaki yo mbongo ya moto. Botika, papa na biso, tokomi na suka, numéro ya téléphone esala vraiment bien. Mbote na ba fanatique na yo batalaka yo, esala biso kitoko makasi. Ouais, mpona bato nyonso oyo baza na mposa ya rejoindre nga, bazwa nga na plus 243 82 58 00 774. Na répété encore, plus 243 82 58 00 774. Naotinda basalamu na ngai pa ve na nga Nino, ve Nino, ve Nino, le grand frère ya Babin, Babin mon pote. Ye ya basalamu no yango wana. Zano Tuka mobali, Zano Tuka mobali, Jonathan Tuka Kambulu, donc massa na nga mon pote, ami de souffrance, ami Abi d'affaires. Jonathan Tuku Kambulu, tosuki vraiment na yo ba gros bisous Jonathan, est-ce que ozali? Merci mingi, merci, merci na ba fanatique na biso mingi oyo batalaka biso sur Emergence One TV, Emergence One TV, bo s'abonner makasi massivement. Merci na yeme ye moko Nzambe na pe makitoko apesi biso. Merci na journée malamu a protéger biso, abateli biso. Babi merci na cordon, cordon, cordon babi Dido Kalunga, Dido Kalunga, Dido Kalunga. Babi merci na mon cordon. Merci na mobali ya mwindu, mobali ya mwindu vraiment, mobali ya mwindu. Babi Arnaud, Arnaud, Arnaud Mido, Arnaud Mido, Arnaud Mido, mobali akangi makambo nyonso. Babi merci, merci na mon bébé Myriam Ngalula, la pierre précieuse. Merci mingi na famille mobimba ya Josiane Ngalula. Na pesi bino ba mbote mingi, Merveille Chanda, Linda Chanda, Bibi Kadima, mwasa pembe, mama na Junior motema, hein, babi motema Faustin. Na lela bino fort, madi leki na nga mwasa pembe na Angola, ba gros bisous vraiment vraiment. Merci na camarade na nga moko, camarade na nga ya motema Analog Mwanza, la pierre précieuse, ba gros bisous na yo. Merci na Nanou Efela, merci na Christelle Kassanda. Merci na Christelle Kassanda, vraiment babi la fille ya pembe mwasa a changeaka kombo te. Merci na Nanou Efela, babi mwasa choco frappant changeaka kombo te. Hein, Arnaud Mido, mobala mwindu, mobala ngolo, babi mbiso vraiment, hein, bato baboya kolia ngo te na liboke ezalaka elengi. Fongola ngo bomoli yango na lituma oyo kelengi. Babi merci na espace ya kitoko. Hein, ba espace oyo toza espace ya Kingakati. Babi Kingakati nde makambu. Hein, Kingakati nde makambu sur université vraiment, hein, hein, babi Kingakati nde nde makambo. Babi yo boy vraiment sali mokili non, esika bien, esika mopepe ya kimia oyo vraiment Nzambe asali. Hein, babi esika ozalaka na banzete nde ezalaka esika oyo vraiment bato ba, hein, nde esalaka vraiment biso ba bien. Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Nalela bino fort babi, nalela bino fort, nalela bino fort, nalela bino fort. Myriam Chandangalula, hein, motema Josiane Ngalula, Surprisia Lukola, faveur moi ça pembe, motema Josiane Ngalula. Je t'aime beaucoup mon bébé, je t'aime, je l'aime, je l'aime de tout mon cœur. Bye bye, gros bisous à vous. Mouah. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote, mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona, Bukakwikila par rapport à Évangile.